Mpe basi, soif na biso mpe mata so mobali ofiba nga lifuni, eh. Sikoyo lifuni ni wana, papa baya, papa akotisa likata nini, papa bayango mpo ani poso akoti likata nini na lifuni na abimisa boye na nie, omoi teke eza propre te, eh? Ero avosokola libolo, avosokola nzoto, il faut sumba nanu nye esilaka nango. Omoi so osumbi, ekosokola libolo na yo, lifundi ezalaka, tokoka kosokola yango te. Mais so papa alingi akotisa likata na yo, oza mposa kosumba te, omisa nye ndeni. Sikoyo yo ozali na mposa kosumba na yo, papa akoti likata na lifuni na yo, abimisi nye mpasi se ayoka nkeleti. Mais soki osisi kosumba très bien, papa azosisa obia, papa akoti yo likata na lifuni, abimisi nye te, papa akosisa mpe lifuni. Lifuni ezala na solo te, moto akosa bino te, onzela lisoko esila ya solo te.